Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix-Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité, la gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus au Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Loi des finances publiques 2020, le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Mes chers amis, dans la bataille, quelques exemples que je viens d'énumérer, mais dans la bataille, osalela bolamu wana Katumbi asalaka biso mabe azonga Bemba memema azonga bakamitato na parlo lobaka chaque poko chaque tongo otakisaka ye na baterme moko otokokoko mpe koexplike te mais cher combattant chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi aye atali makambo wana nyonso te atali amonaki biloko eza distraction volonté na ngai eza ya kotonga mboka nde bomoni cher ami aye lisusu bango bazosala ye mabe ye azosala ye azosala bango bolamu azosalela bango bolamu yango wana tala nani bato wana oyo nauti koinibere wana ozwi mutu azala mopanzi na yo ya ye mission ya komoka il y a une mission à Congo. Il y a une mission à étouffer. Il y a une mission à dribbler le comme chef de l'État. Mais ndenge tolobaka toujours cher combattant bolingo ezole kamakambunyo bolingo soko appliquer bolingo cher combattant ata satana ye na ba démon na ye bakolonga yo te ndabo mon cher combattant ba calcul nocturne quand bazo sala ngo nuitamment na moi ezoyeba bato plus grave mutu na mutu na bato ngana enumerele bino mutu na mutu azo accentuer boulon mopanzi na ye majorité na Assemblée nationale bango pe bazo sala ya bango musala kofinga président aza inconscient et koloba di n'importe okende na Sénat ba côté bato na bato bazo sala ya bango musala okende pe koto ministère ya portefeuille bazo bloquer ba ordonnance po mutu na réussir te okende koto ba OP bazo sala di n'importe cher combattant, Moutia Modelan, il a même eu l'armée qui n'a pas été à sa cause. Mais t'as le moutoir, cher combattant. Azupé, service. Oh, il y a justice en Mbok qui n'a pas été à sa cause. Mais chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi, à partir de Bolingona, cher combattant, à partir de Boigné, peu sagesse, avec au que non, à dribbler bâton, non. Il a réussi, cher combattant, il a étouffé d'abord PPRD. Tunda Yakasen, Mopanzi. Luamba Pe Salinini, ce sont des membres influents de PPRD. Babandi Kotala, ah, Mouté Sikoyo. Batala
avant makambo ya batunda batala bo cher combattant ba voyage babeta ata misile na nzela babeta ata ba manduki bisika zokende avion ezika batala boye bango moko siko babandi ko polpa caméra qui est prison batunda ya senda koto dénonciation ebandi siko maintenant batala boye y compris même bato oyo tozobenga ba gouverneur ya ba banque bami nde bomo cher combattant bato wana bakoki kolinga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo biso sikoyo oyo toza petit peuple oyo tozomona les bienfaits oyo chef de l'État a sali dans plus ou moins 18 mois nous comprenons que oui effectivement mutu oyo azali na bolingo ya mboka il doit pas se vivre chers combattants je vous dis le pouvoir que nous avons eu tozwi pouvoir oyo na kati ya bitumba moko ya kosakana te de l'autre côté biso tozobunda to attaquer aspect social peuple congolais a se retrouvé peuple congolais azala bien peuple congolais azala bien assis peuple congolais a se réjouir na mboka na ye de l'autre côté aussi bango bazoluka ndenga nini peuple congolais a se pela te peuple congolais a souffrir azalaka milelo lelo tosala nini ba oyo bakoki kobimisa bambongo pour que social efanda bobanda koyiba mbongo depuis que nous avons accédé au pouvoir ba institution nyonso oyo tobengi ba entreprise publique oyo bakoki kosala coulage de recettes pour que mbongo emata bato wana bafandele masolo. Comment expliquer ndenge toyebisaka bino mes chers amis société azobimisa biloko azoproduire mbongo mais bafonctionnaire na ye baza impayé mais ntango baza impayé wana bachef na bango bazotonga banda okoexplike yango ndenge nini batie quelque part oye mpo oboma entreprise oboma société bafonctionnaire ou bien baagent ya société na yo bango bazali kolelelelele yo ozotonga kaka bandako oza na bamituka kaka ya sika ozomata ozokita ozomata ozokita. C'est pourquoi cher combattant chef de l'État toujours na mayele oyo ya ye oyo baninga bazopoleme bazondima na bango te nda ye kotala il faut totala likambo ya inspection générale de finances nde bozomona cher combattant organe wana ye kosunga biso fort ata balobi koza nani okoleka na justice il doit pas suivre. Mes amis, tala biso to le répond mutu te ata e pas ministre ya UDPS bosumo mona biso kuna soko za moyibi okotikala ka moyibi biso pe to appuyer ou bien to soutenir moyibi soko yibi soko le biloko ya mboza lambo akende bapension mbongo ya mosala songolo pakala sala mosala total parce que bango moko mpe baministre ya UDPS wana biloko lokola ya bacoronavirus oyo boya na baliste totindi baliste ya bakombata bopesa bakombata ata mekafone batambolaka ata na bakartier babelelaka ke papa lave maboko na savon boye na boye chaque fin ya jour bomona ata 10 000 francs parce que biso nyonso tozalaki na kati ya minyoko lipe pasi nakosi opesa ata bakombata mégafone batambolaka papa mama mibatela coronavirus eza ya solo batambola ntina pokwa bopesi bango ata 5 000 francs bokoyoka kako bato babanda kotambola seke botiaki bandeko na bino batata na bino na bamama na bino sikoyo lelo makambo ebebeli bino ozotala biso tokopuye mutu moko beta moko cher combattant il doit pas suivre soko osakanisa elemba we soki oliaki yo moko okotyola mpe yo moko biso toza kuna justice ezala mosala na tundakendaki te yo mpe esala nini nous voulons aider le chef de
ah banyokolinga fo na fili yaka na baliste liste yango bazwi baliste bafandeli yango yaka na baliste yango Camille Zap tindela baliste na WhatsApp bamega esilingai na confinement mbongo na kosomba ata lipe na chimiki baliste yango benga ne fiske ba combattant tina dimanche bien tinga la liste to tina ba liste bien sûr bazo engager bato mo siko lelo mambo bebe biso toza kuna te wana ba général ne vino ba Daniel Safa consort ba miibi soki baye pa ba ministre oyo ya bino bazolengela bango ba pesa 4000 ya transport 5000 ya transport mais comment on va kuna boy 10 000 francs chaque bo futa transport ba ministre oyo ya biso mais siko sauf siko 4000 combattant ozo ganga chaque jour au défendre 10 000 francs siko tango kozalika munde ko pa na biso ko sunga yo kende na seremba papa leka yomo kende se ndebo mon cher combattant chef de l'état atala monique non na banda ko ya bisebino le lobo pesi na raison parce que ça va combattant mususu ba traître bazala ebele tant na banda ko expliquer likambo ya gratuité de l'enseignement ba kota makita balobi ne vila liembongo pa wili bakonga utumokona na kende pa na yata pa na yete na yebi atanda kuna yete. Moi j'ai expliqué la gratuité de l'enseignement que ezana ba ministre musume na kati ya FCC bazana bolingo ke mboka sala nini échanger période où on cher combattant qu'on ne peut pas se voiler la face ezala ki na ministère te oyo mutu nyonso a palper ba réalité le ministère ya enseignement na kosi ndena banda ko expliquer le kona wili bakonga bon bango bakeba yibi élément na ngai na YouTube bakeba tini na télé 50 babandi ko sala siko net générique tala ba appel bamuso bazo télémao bamuso bakende côté ba agence wana ne ville à Damelar Adamelar cher combattant soko yebi ne ville te tika biso mes chers amis tola bate Moïse Batumbi tilelo eske bongona sa na Kinshasa abanda koluka baranguer ba leader ba mobilisateur parce que yebi na ye Kinshasa te atinda professeur Kalele nazolo ba na media aye akutana na biso awana les délices na secte ya mbongo o signé au zimbongo na lopango na mutuka kaka ngai oyo alobi papa yeko lokanini biso totika boulangerie toteka yango po tobanda kende kosomba mapa wana ndoto ya baba kende na yo ba président ba JC soki ba yabo tuna bango bakenda na sango bakombata idepesa makasi to memili mais yo ata président soki sectionnaire moko be féliciter soki zibore ya boya kotika mais tel cher combattant na forme wana façon de défendre Félix Antoine Chilombo tu verras les gens qui n'ont rien fait akoma na ministre akoma na directeur ya soki likamuni akomi pe ko sala boyi cher combattant soko yibi yeba ke biso to roya to ko le mutu te la sali nini ayibi bote yo base ba tanto na balar hotel penza bo moni pe bo so bo moni moko mutana asene tabi sur papier duplicateur mais tala bo ba dollar 100 200 so panene 200 et bimina et kangami na papier duplicateur hotel bo moté mais zo kakat zo nguni makaka bonji papa kende o za tentative et on a battu to outil pour remplir stade azo étudier pour zonga Kinshasa il faut y pas remplir nini stade cher combattant botika bilobela mwanza ba tu musu bazo mona musala ko to sala oyo eza musala ma sécurité amoni bawo cadre bawuti Canada combattant oyo po amona combattant moko azali abuka na kibu
amonaki ngai na bango bazowelela ngai jour wana oyo nde général nevi yakana bauti Canada bazowelela ngai mais okomona bato toza na bango bilobela mwasi mes chers amis mpona kozonga na oyo nazoloba mosala oyo biso tozosala na terrain eza ya koede chef de l'état ye moko yo soki ozali na bolingo ya koede chef de l'état oza na kati ya institution songolo pakala tomona mpe makambo ya malamu alingeti azosala mosala na ye bien mpona kosunga chef de l'état mpo eza na bato mosusu oyo bayai wana kaka lokola bato ya fcc banginda biso mpe tokosala nini tokonginda ke okokende kongindela na sele neti ndeko na biso eteli longondo que nous aimons bien soki agéraki na ye bien gloire à Dieu toyokani mais soki asalaki na ndenge na ye mitali biso papa ntango mbongo ebandako ya obandako omona ata couleur ya enveloppe ebandako ye mpa na yo okomonela yango wa sikoyo soki ogere mabe obengisa biso mpo tokodefendre yo te yo moko face à la justice eloko wana ezala exemple mpona bato ezala bongo koloba teke lokola naza ministre ya UDPS naza na base bona boye nabebisa programme ya chef de l'état biso tobetelaka yoka maboko mosala na biso eza wana eza biloko oyo bato mpe perde bazalaka na bango na yango bayibi babengi mpe bapeti na bango kuluna bapesi bango mbongo biso toza na biloko wana te biso toza na makila ya etienici yango wana bozomona cher combattant ministre songolo pakala soki amonike awa je suis déjà bloqué moyen abelela epa na biso ezali te parce que ayebi ke bato wana ce sont les acteurs biso toza baacteur politique cher combattant yango wana bozomona mes chers amis soki oyibi yo moko kende yo moko nde tokomi komona bato mosusu bazolinga kutu inspecteur wana te na makambo azosala wana bazoyoka bazoboneka po motu moko mabe boye ndenge nini motu moko mabe boye moto wana aza na ye mabe te yo nde bongola mote papa Itabaziva Joseph Kabila. Tant que lui pouvait être là, le peuple congolais n'allait pas se retrouver. Bon, papa n'a vu ça, on a travaillé en gros. Tant que tu as une période où on a travaillé, période où on a travaillé, ils allaient comme ça, ils allaient qui pembe. Les lobes comme choco. Bon, papa n'a vu ça, ancien on a travaillé. Oto yebela kala komona bien costume pembe ndenge bazana bato ya pembe mais eloko esali bakomisi bango boza nini passe bote mais ntango bozomona chef de l'état atali otuni boye 300 mois impayé 600 mois impayé azwaka na ye te mais bato bazoya nsima kuna DG mais ye asasali soki 22 ans soki 25 ans na onatra papa osali combien d'années 25 ans otali boye ata lopango aza nango te mais ntango bango babandaki mbongo ezokota mbongo ezo kilelo mbongo esalaka nini ekotaka boro wana ezokotisa mbongo mais omoni moto aye sika directeur 6 mois ya pamba naconstruire 3 niveaux batanga su immeuble te naconstruire combien de niveaux 3 niveaux soki eka 3 niveaux yebeka azotonga nini ndako nde mikolo azomona te mikolo mon cher naza trop pris naza na chantier ya 3 ni moto asali 6 mois naza na 3 niveaux sikoyo bomoni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye abandi koetufe madusu wana nyonso bozoyina ye mpona biso tozosepele ntango ozosala biloko wana mpo kongole akose retrouve te akose retrouve te nde bongo cher combattant bato wana babotolo bamabongo ya onatra bakreye mabongo na batekiteki mpe bamabongo mosusu pour que mbongo ezalaka na maboko na bango onatra bao baza kuna baza bato te bango nde bato mes chers amis et pourtant nous voulons d'abord bolingo ya mboka na peuple ka nde bomoni cher combattant tango baétouffe biloko wana
mais papa na biso ndenge bazo séparer déjà parce que bayebi que le lobité mais fin de fête on sait ce qu'on s'appelle parce que ba moni ba étouffé déjà bisika nyonso mbongo bimelaka na ba mabongo ba tu oyo bobengi ba directeur ba tu songolo pakala ya bango musali cher combattant ya ko détourner bon olive lem bas conteneur ezali koya plus de 500 conteneurs soki ekomi na mboka bazobimisa biloko na ndenge na bango babimi bapomba akopesa ata 100 francs te ba Albert Yum memema soki biloko na bango eye na ba mabongo wana akobimisa na eloko moko te ezala kote kuna na Kasumbalesi musala kaka yango wana baye biloko ye barécupérer biloko nyonso bapesi ata 100 francs te mais ntango bozopesa te wana bozokanisa ata teke bato wana bazalaka na baagent oyo esengeli basala nini bafutama. Ah, cher combattant, o motema mabe ya lolenge nini mais okomona moto mosusu cher combattant Félix aosana ye eloko moko te. Cher combattant bato quand ils ont voulu céder le pouvoir moto asali 18 ans aza na baservice nyonso aza na mbongo ebele aza na mapango ebele moto ya modele wana abomi mpe bato ebele moto ya modele wana ndimi na gagné na ngai élection te na céder pouvoir papa yebe ke moto wana d'abord azalaki d'abord na raya bandoki soki babundi par baprière alléluia amen achaka parabara okomone soki ndoki wana alinga kende akovuzula biloko ya nzoto okomone moto mosusu mpe yango wana bamonaka moto azalaki na maladi ya lino etikali bo lino esesilaka mais lino wana nini ndoki akei me avuzu deja lokola moto soki locataire oyo motema mabe alingi abima na ndako akopikula bansinga kuranyo ndenge moko na bato ya FCC betama cher combattant évolué idepasi viva bato wana batimoli batiki mboka vite balobi ok siko tokosala nini tokokende à bientôt kabila ko talobaki ba talobaki à bien parce que alobaki o akoya akozala wana mais armée za ya service nyonso za ya mais tango to bandika kama masolo batali ba Ali Rezama le tout puissant Kalef tango bandako yawe na bureau na yo à partir ya boulevard City Market bakangi déjà banzela côté qu'on a nyonso bakangi nzela okanisi nete ke chef de l'état azoya wana nzoka Kalef azosala nini azoya akiti aye wana ti mutuke ye ngai tina manda na bango esili na tikala koleka wana te po kuna mwana jo wana azamuta IDPS okomona ba mutusa papa soko mwana wa mutu abeta bo yebe soko mwana mutu azolanda azo na chemise ya yanzao yebe mais okomona Kalef soko alinga bima pa kamo mutu bo kazolelo nini kakiti katelemino mwana bato bakauki azoki pa ata bato bakauki te kango kazatala kuna kaleki wana tika koti bango moko batikali banda batikali kolongola maboko bango moko kango kasika koti kafani moko katali pe na kolostra wana bateli kazo seka peuple ko lelo ayoki nini mutu ya bongo kolinga Félix yango wana namoni nyanga na kata mosusu kabanga numbika azoloba na katanga kuna bilobele mwanza kala mingi te yebe papa ozotelema bandi koloba biloko moko à la manière ya exophobie ya kocréer tribalisme ke oyo eza mabele ya Joseph Kabila katanga mutu na mutu azalaka na mabele na ye
oyo eza mabele ya Joseph Kabila boyebisa biso tata na ye na mama ya Kabila na bakolege na ye ya maternelle bana abotama na hôpital ni tika libo yo kuto yebi ke ba wana baza bakasayen baza baluba ndengo yebika oyo aza muluba oyo aza mungala mais Kabila to yebi ye te. Même la communauté internationale qui nous l'avait imposé est en train de regretter pourquoi Ayakina Joseph Ka Yangwana besoin de chers combattants Tokoki ko lâché Kabila tant que le mot d'ordre n'a pas encore été donné. Toyokani il faut azalawana to gérer. Mais yo zaka ndenga zana te bakanga Kabila. Félix akokanga Kabila te parce que Félix Ayakana Kabila pe te totika. Biso tozo batelela bango yi. Tango bango bakosenga biso ye. Tokokanga motema te yangwani tozala na ye pembeni to contrôle ka ye to yebe lelo aliaki nini lobi pa aliaki nini lobi pe wana koliani nde bozo ma cher combattant bozo monde ba drone ezali ko circuler ba yebi ke lelo azala ki place boy eza ko circuler cher combattant même batu na ye ba ko landa bazo balanda kabiso ba yeba ke mutu na bino aza sous contrôle ya Nations Unies parce que bango nde bayaka na ye tango Kabila mutu munene wana kufaka biso to fandika bo tomonike mwana moko pe asali nini aye asaki mwana na ye mwana tatalibo ya mutu muke il doit pas y va tomonika mutu muke pa ye il fallait tozela mwana na ye zala pe na mutu mu mais tomoni mwana mutu muke aye pe le susare abani siko ko konza biso na pa aye ko bote pisiko ya ye mwana abandi ko lese mbangu mwana na pa ko la mbangu lobi pe ko diriger bi lobi abanda ko nyoko le pe bi ya mwana bon cher combattant pouvoir ya Félix ça pouvoir ya outil panza bako linga ngote bakalef bazo regretter Olive 2013 ti lelo abanda ko futa na yite mais biloko zokota omoni ba congolais mieux vaut ta maman Olive mère wana Kabela ka batu mbongo maman ndenga kambaka ba comédien ba artiste soki ba beli te maman wana zando afuta na ye bozo appuyer mutu ndoki obosani ka leçon na yo na douche na butu na tonga na bosani ke ko ngai mais oyebi te ke ndoki azwa kango aseke akena ngona ko tambola tiyo yena wa zongi seriyo nde makambo Olive banda ko sale azwa piye bino mbongo azwa yiba bino mbongo na bino azwa le bino ndambo azwa le bino to moi sense aye ya pesi bino wande be banda ko ba bomoni vraiment mwana mobali mwana mwaswa na zana bolingo cher combattant batwana bakolingaka jamais peuple ko bango moko baza conscient ke bako tikala ko linga biso parce que bomonaka mutu aza na bolingo azobimisa mundu ki facilement azobeta moninga omona wana tomona ka kayende asalelo kwana bote kayen parce que azaki na bolingo te nde asalelo kwana kobimisa mundu ki ko beta ndeko mais bango cher combattant baza ba semence ya kayen na ndenga ba ye vers biso ke to sala coalition bazaka na mitema mabe omonite bazo continuer kaka na kosala ba stratégie balo ya minako simbite malonga malonga somona ezo simbate bon tant que l'élection est la suffrage universel indirect c'est que yo offendu ba député ba yeba voter les yo bolingango il doit pas suivre bazela ba matière nanu to salele yango te bote nanu to saleli matière te ti lelo matière eza nanu mais lokola bango bazoyoka te faut sila na bango lumbe merci beaucoup cher combattant tokomona na mokolo ya lobi zamba pambola bino merci
Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.